Bonjour, bonsoir, na babonné nyonso ya Vérité Universelle. Hein. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino le news de Joyce. Hein. Les news de Joyce ezalaka toujours ka wana pona omemela bino ba actualité nyonso ezalaka na terrain pona omemela bino rien que la vérité. Awa lokote les kakate, je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Steve. Pourquoi pas dire bonjour à toi Colin iPhone. Babi désormais, on a besoin iPhone à bien, on a besoin kosalela iPhone original. Oye kaka na Rotana, otuni Colin iPhone, okozwa ba iPhone original. Bonjour à mon boss, à mon papa maître John Simao. Pourquoi pas dire bonjour à Yabuino Lubika mbongo ya propre pas na mbongo ya saleté za raté. Et voilà, vous comprenez, nous sommes déjà à la morgue du cinquantenaire. Lelo vraiment ezali jour ya kobimisa nzoto to corps ya maman Blanche oyo azali mwasi ya pasteur Marcelo, oyo azali maman de la nation, oyo azali vraiment maman ya motema boboto. Biso nyonso tomona comment maman Blanche l'air azalaki na vie, comment il priait mpo na Congo. Toyaki kolela awa, mais à notre grande surprise, na kati ya morgue ya cinquantenaire baboyi bato bafilme, baboyi présence ya ba YouTube. Depuis lobi tozalaki déjà na veille mortuaire, mais babande deya koboya. Lobi kutu babenganaki biso na stade ya tata Raphaël. Toyebi te pourquoi face pasteur aboyi YouTube, pasteur aboyi kobenda YouTube. Et paraît pasteur a déclaré, badéclaré eloko na bango, badéclaré ebembe, badéclaré makambo na bango nyonso. Yango nazanga moko te, naza na epesi solo moko ya bachroniqueur ya mboka na biso, ameka mpe kopanza mpo ye alobaka vérité. Epesi solo, bonjour, bon début de la Bonjour, semaine. Bonjour Joyce Tumba. Napesi Boni bato nyonso santé? Balanda biso te, santé, Dieu fait grâce, toyaki kaka matanga. Epesi solo, tozonga d'abord lobi na tata Raphaël. Bandeko to biso bato bapanzisango tokendaki ko veille mortuaire mpona kosala mosala, me babenganaki bato. Baprotocole bazalaki clair ya oyebisa biso ke pasteur aboyi bofilme veille mortuaire. Bajournaliste na biso ya Congo nyonso, surtout ya YouTube, baza banyama, bato ya nzala. Oyebi mpo na oloba bongo? Pourquoi? Babebisi batitre. Napesi pasteur Marcelo lelo raison, ndenge aprive bango, asali ka ndenge Ferre asalaki bango, parce que bajournaliste na biso nde baotiaka baconfusion na bavie ya bato. Journaliste aza capable ya moto aye po salir le passé na yo moko ya kala, le passé, mpo toyebi ke moto nyonso ana le passé na ye. Makomona bapesi motu moko mbongo, tomona yango ayepa JB mwana ntuka. Journaliste aliaka likolo ya 10 $, mais abebisi réputation nanu ya papa chéri. So JB azalaki na banerf solide te, akokaki mpe kokangisa bato, parce que eza mwana ntuka. Malgré toyebi ke JB moto adéviergeaka ye, oyebi nake na sens wana. Mpo na nini presse na biso eteya bango, babongisa mosala? Pasteur Marcelo, tomoni bapake batindeli ye, mama Denise atikeli ye mbongo, Jean Pierre Bemba atikeli ye mbongo, Moïse Mbiye atikeli ye mbongo, malgré afinga Moïse Mbiye, akritika ye. Mike Kalamba atikeli ye mbongo, na bakonzi mosusu bazalaki wana batikeli ye mbongo. Akoprive bato te mpo na ke bakokotisa bavue na YouTube, parce que tomoni aréclame même image na TikTok. Ezaki alakisa biso ke peut-être eza message azopesa biso presse, mpo presse na biso likolo ya nzala toza capable ya kosala n'importe quoi. C'est ça. Donc il faut azoteya biso presque bobongisa batitre, mpo komona titre mosusu batiki pasteur Marcelo mutakala mosala Nzambe. Oh, botala mama, botala bavérité ekoma kaka la vraie version ya liwa ya mutu. Mutu akufi na malaria, mais okomona titre vraie version. Pasteur Marcelo atalaka YouTube makasi, eh. Soki atalaka YouTube makasi te, ntango aklasiaka na chair, na chair wana, abwakeli bacatholique, abwakeli papa Wemba. Wana tokoya, aza mpe na baerreur na ye, mais presse na biso oyo esalami lelo, il faut eteya. Tobongisa esaleli. Toboyi teke bato biso batangela mosala yango te. Ayebi, okomona moto ayebi aloba français te, eloko te, anwaleka ebele caméra tata bandeti. Avandeli vie ya mutu, mais ye aki olia fufu ya malili, aki olia lipa ya pamba batia mwamba na mai ya lobo, mais avandelaki vie ya mutu moko ya monene. Non, tobongisa média en ligne. Toza na bacamp moko, bato baya neti bato toza exemple, yebisaka neti bagaulois baye matanga ya pasteur Marcelo, oyebika eza désordre. C'est ça. Mpo bakotia batitre ya lokoso oyo eza bavideo etalama. Tala kaka Ferre, ye moko apriva bango image na ye. C'est ça. Mais epesi solo, bato balobi pasteur Marcelo na mateya na ye atutaka Jericho to alekanaka par rapport ya liwa ya papa Wemba, mais lelo ye moko bazongisi ye kaka na matongi na tata Raphaël, babi bana matongi batieli ye na se, eh. Nzambe alobaki ke nyonso tosalaka na mokili efutamaka na se. D'accord. Peut-être aza message Nzambe azoyelakise ke oko un jour mpe pasteur Marcelo azala besoin ya presse na biso oyo. Elakise ke Nzambe alobaki ke bato nyonso baza ya yo. Soki na olekeli koto te, un jour, soki un jour ose retrouve koto te, okose retrouve koto obe ose retrouve na katikati, mpo banzela eza ebele. Ngai namona bato biso, ngai nalingaka kokende Selembao te, mais jour moko kopa 10 000 $ eyeli, ake Selembao, azwa mpe moto mbangu. Ngai natambolaka na moto te, bato bamonanga, mais ce que cop moko boye ya danger ya bien, ye Selembao de place tout kominimisaka place te. Place nyonso ezalaka place ya bien. Bato banéglige bovent lelo. Lelo bamituna baquestion te, bamituna. Bato banéglige cinquantenaire, bamituna lelo baquestion te. Bato banéglige kosomba na molara ntango Shoprite eza, baregreta te. Donc eza ke eloko nyonso Nzambe atie na mokili eza na importance nango. Soki ngonga na yango ekoki, ezwa valeur nango, ezwa valeur nango. Un jour mpe pasteur Marcelo, peut-être manière basaleli, banéglige les presse yango te, apimeli baimage, mais falaki peut-être babenga presse, bakotisa baréunion moko boye, ou bien soki ye azala na kanda ya presse, akende yango na manière moko. Toyebi ke bato ya presse basaleli baanalyse ntango bapoint bakufaki, mais ntango bakutana na ozer, basolokisa bosembe, basilisa likambo wana, esila. Est ce que ye azalaka na kanda wana? Po tomonaki ntango mwasi na ye basalaki stade na bango. Par rapport aussi ya lelo awa na kati ya morgue oyo, baboyi bato bafilme, babengani bato, badéclare okoloba ndeni bajournaliste baolela, babi eza matanga, il faut tika nyonso azala à l'aise. Mais ye peut-être motu na moto aza na façon na ye ya kofrappe. Peut-être azwi bino mpo asala revanche ya likambo bino par rapport à baanalyse. Baanalyse bosalela ye eza nango normal. Ngai naomona na ngai eloko ye asali wana te, mais ye aza na baerreur na ye ya commettre ya makasi, mais presse aza na mwa erreur ya moke. Sikoyo ye amoni mingi erreur ya presque ye, mais ayebaka bino bajournaliste bolingaka ye te, YouTube. Te, tolingaka ye, mais totiaka batitre par rapport ya oyo ye alobi. Ntango tozosala analyse, ye aobima mabe. Analyse ezalaka mpo toconclure na suka. Donc c'est un Voilà. peu ça. Merci et Pessi Solo. Merci beaucoup. Et voilà, nous sommes toujours là, na kata morgue, il y a cinquantenaire, moi tous ba pasteur eza te parce que eza opesi mbongo, opesi mbwambo aboyi. Zulu Zulu so vraiment kokota, to meka un peu ko solo là, c'est par rapport seulement tozo luka to yeba mabe ya presse eza na matanga oyo. Zulu, bonjour et bon début de la semaine. Benzema de la presse, merci pareillement. Zulu, ba impressionnant par rapport ya makambo ezo lekana na kati ya matanga ya maman Blanche toyaki mpona kolela. Maman azalaki motema malamu, mais pasteur aboyi na ye bayoutubeur nde tolibengaka. Mama akufi avant l'âge 44 ans, fali na fere mikolo ya mama. Donc esali vraiment bien te. Mama Blanche ayaki mare mwa boye, abandaki kolinga bato, azalaki motema boboto, ayebaki mpenza kolinga bato, surtout na stade de Martyr. Mama Pola Mbula azwa mpenza drapeau ya mboka, asimbi mpo na biso bajeune quand même, mpo taka jeunesse na biso eza mpenza mwa mingi mwa ya kotengama. Mais mama asimango lelo edérange biso. Eloko pasteur Marcelo vraiment asali, mobali na asali mpo parce que tozalaki wana sur place lobi na tata Raphaël, bajournaliste nde moko presse ya la compassion baloba moto aboyi eza papa. Papa abi bozwa te, chaîne nde moko ezozwa. Tomona badirect esalama na chaîne, na bapage na ye, na chaîne na ye. Chose grave, concert nanga, j'espère koyebi ye, Belon Belon a filmé kaka tata Raphaël bo atie na TikTok, badéclare ti na TikTok, place oyo eza mwa difficile mpo badéclare image, mais badéclare tata Raphaël kaka. Donc déranger, toyebi te père alingaka asala yango, ekomi job cop to ndenge nini, mais esali mpenza bien te. Baifo kolela na baoyo balela. Tomonaka bagrand homme neti baalain Muloto, tozwa baimage, bamarie Misam, tozwa baimage, bato ebele ya pasteur Barut Kasongo ku tokenda ntina église, bapermettre biso tozwi. Mais mama Blanche oyo aza mama pasteur, mais niveau mpenza ezalaki mwa différente, mais esali mpenza bien te, Benzi. Voilà, nini okopesa conseil, nini okopesa na bamama pasteur nyonso oyo ya Congo, komona ke ndenge toleleli mama Blanche, ndenge comportement mama Blanche ezalaki vis-à-vis na peuple congolais mpe vis-à-vis ya monde entier? Bon, premièrement, faute eza ya mama Blanche te, parce que ye aza lisusu te. Peut-être so azalaki, alingaka conseiller papa, tika bajournaliste basala mosala po toa 4 ans pouvoir. Mais lelo tokoma néglige, kobengana biso nde na cinquantenaire, batie biso à l'écart, bazobengana biso nde bayebi biso te. Na tata Raphaël kuna, parlons plus, parce que batie batikata wana. Bon, bamama pasteur, boyebaka bino nde bogidaka bamare, nde bosalaka palin, bino nde boyebi nde nini ya kosokipa na bapapa na bana, ezalaka mpenza bien. Mais mama Blanche azalaki comme exemple à suivre mpona bamama miso batikali. Atiki kosala live te, atiki kosala émission te, atiki koloba mabe te, bafilma ye mpe te ti ndenge akufi. Donc akufi na témoignage moko mpenza ya malamu, mama Blanche. Donc esa mpenza bien te. Même pasteur Marcelo, eloko osali mpenza ndenge oyebi biso mpe, tata azalaka te, mama azalaka te, yaya azalaka te, leki te, noko te. Donc twaka biso na biso. Eloko osali mpe na internet, oprivilégie oprivé biso image, image toko Bosolo na politique, dès le premier jour babengana ye. Donc babengana ye mpenza, akota na bacaméra na mutuka, ake esala mpenza bien. Faut boyeba ndeni ya respecter presse. Ntango ozwa problème wana, olingi osala mwa événement ma, bobengaka presse. Mais mpo na ngai eza bien, sala événement na yo kaka na la compassion na yo na bandeko no misusu. Eza bien ke obenga biso presse, ilopesa biso lokoso to babenga bino Joyce yaka, babengi biso desa mambo eza oya kaka. Voilà, merci. Merci beaucoup, Kevin. Voilà, merci. Nous sommes toujours là, ça fait mal au monde que nyonso ana passe na motema. Tozaka awa tokoba koba. Bonjour Feli, bon début de la semaine. Ah, merci, merci à vous. Voilà, Feli, qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ba makambo le tout autour ya matanga ya maman Blanche, des pasteurs aboyi ba journaliste, aboyi YouTube, au fait a négligé YouTube? Il y a des choses nous tokoloba ngo na TVT, mais il faut toloba kaka. Une fois na nasala mo interview moko boye, j'étais menacé na Martin na conseil nalobaka non, bafrère Mike Kalambai na bafrère Marcelo baa bafrère, parce que vie ya bonzambe kati yango eza nano te. Imagine sikoyo pasteur Marcelo na baacte abe sikoyo, so ye moto ayaki sikoyo mani papa ya Yesu Joseph, donc actualité ya Yesu na Galilée, tongo toyokala biso yango te. Mpo Mama Blanche aza motu moko te tokobombe na ndako lokwa mwana moko aza prématuré. Imagine ebembe ya moto ya monene lokwa Mama Blanche, esali une semaine na morgue, esali 2 jours na boye, bakundi mbala moko. Ya des gens na se moko toza tellement stressé. En plus de cela, Mama Blanche ayaki moto ya bato. J'étais une fois na stade 20 mai, topola mbula, nayaki accompagné na accompagné ya presse na ye, topola mbula, tofilme. Lelo toye tofilme, mon technicien était là aussi, tofilme, bamenace technicien, babeti na coup na se ya coup, baloba nini? Pasteur Marcelo moto alobi tosala bongo. Oh là là. Sans savoir que babiloko baosala eza bacoups et blessure volontaire, c'est 6 mois de prison. Toyebi te vie parapluie bien nini. Toyala bacinquantenaire oyo ya liboso, toya te, toya bacinquantenaire, mona président ye cinquantenaire, mais bato baofilme. Voilà. Toloba nani? Mama Blanche aza pape, Blanche aza pape, ata pape ko bafilmaka ye. Esali so mpasi makasi. Benzema de la presse edeshe moto koloba ngo te, mais naleli ngai so, naleli, naleli Mama Blanche. Batuki Mama Blanche roi mwana mwa boye prématuré, sase ebeta, toamenace, toyeba te tosala mosala yango ndenge nini. So amoni boye, azwa bakoleka na radio. Ngai lobesanga mpasi yango wana te, baka bapase bakoleka na radio, bakomoleka na TV ndenge nini? Bakoleka na radio, pasteur toyaka, pasteur aleka na radio, aoteya na radio, bakite matina na radio, mais tomona kite yango oleka na TV, batanga babati mwana moko boye prématuré. Echoke biso, ma réaction ya lelo echoke biso. Toyebi te eza aoluka bavue to aluka nini, mpo daso baluka bavue. Enveloppe wana da oyo mama atikaki, enveloppe oyo mama atikaki, papa atikaki, akomi ata deuxième niveau esu na église na ye, mais tocomprendre te ma. Voilà, merci. C'est tellement triste. Na minute oyo topense tokende stade 20 mai, place oyo place afingaki susu, place afingaki ndeko na biso, kondo na biso, papa Wemba. Moni babaka tout se paye ici-bas, tout se paye ici-bas ya Wera wana ekende ntina bonzambe, tout se paye ici-bas ekende. Il faut na nani matia mo baotiatiaka ono bato bakufela basi bayokaka ndenge nini? Omoni yango, totuna pasteur Marcelo lelo le 40e, le 16, le 20, bachroniqueur na bachroniqueuse na la compassion. Donc totuna pasteur Marcelo, bato bakufela basi, ye azoyoka ndenge nini? Ayebisa biso, répondre na biso soki akomoyoka ndenge nini, po nelanga mpe esusu. Il pensait bakokritike nani? Ndeko na biso nani, papa na biso Mbiye, mpo na biloko ya bongo oyo pasteur Mbiye aza likombelo wanga. Imagine que biloko ya bongo ekomeli ye. Dans le 20, bachroniqueur na bachroniqueuse, toke na la compassion, toke noyoka kaka esalaka ndenge nini, esalaka ndenge nini soki ozala mwasi te. Et voilà, restez branchés na vérité universelle. On se dirige vers stade Tata Raphaël. Tokie karaso ba bengani biso, mais on va faire un effort ya kozwa élément ya kolukela bino poto mona ata bo privé biso to lela Maman Blanche te, mais tozo ya kaka. Restez branchés, merci.